papa ba telemi ba mama to fanda te le bébé quoi Shaba Kasongo Shakira Beton. Papa social. Bande konyosu bo andara mama Irene nazo rappele bino bana Irlande. PDG Guy Bozan Mutunga prêtre azo kanga ba conteneur bo benga PDG Guy Bozan Mutunga na lombango bo ebien ndenga sala musala soki biloko elongwe tanga ezoko mangola e moko kiti po bozo biloko na bino na kimia balobi merci na PDG Guy Bozan Mutunga boulot kitoko soki po ngoti na mbongo na ngola ko hésiter te benga PDG Guy Bozan Mutunga asola ra kitoko kolega kitoko benga na plus 35 38 73 58 16 10 na suka okozo e moko Guy Bozan Mutunga prêtre Katia Irlande. Merci na bande konyoso pona patience et la fidélité. Ba fantaisie na lati biloko mato eze biloko ya mama nisunda na sosa la publicité. Bande ko kalate journée de la femme toza na posa kolata maputa. Ba biloko mato ya kolate la maputa ya kitoko ya kafu eze epa ya mama nisunda benga okozo ba couleur nyoso midele nyoso ezali akotinde lo ba photo balobi mama nisunda azana France benga biso okozo numéro epa ya mama Irene. Bande ko bozo benga pona publicité Eden Marché.
Eden Marché aza na Londres. Eden Marché na tsaka logo na na bemission na biso nyonso ba koma Eden Marché numéro ya téléphone ezala kawana. Soko ngoti ndela bande ko biloka ko lia na ko ngoti ntsa lokola loso, mafuta, madesu, fufu soso nyonso ko luka. Benga Eden Marché oko futa mbongo awa. Ba ke ko livrer biloko e pa na dino na komini nyonso bozala ka Eden Marché akomaka. Asola ka bien na prix ya bien benga Eden Marché na plus 44 74 82 38 23 59. Soko numéro ma bé en tout cas tant de mission à biso logo et à la grande comment Eden Marché zoa numéro benga et que ça la biso vraiment bien ma kasi ba mama ya maputa mikolo tozo lobela trop maputa ba super works tozo la tengo parce que bientôt journée de la femme moi de la femme et zo kota kalate ba ndeko nanga impératrice NK na kata Autriche a tseli biso ba super works ya original na prix ya bien a zote kana ba grand super impératrice NK tellement za la jolie a te kapé biloko ya original pe ya jolie. Benga Imperatrice MK na plus 43 67 64 53 21 69. Imperatrice MK azawana pona bino atekaka na Facebook te benga na WhatsApp oso maputa no na prier bi atel mo somba 100 pièces oto za na fête inde konanga benga Imperatrice MK o super ba mai super akito ba be late linde zo boma bango ba bana jinzambe apambola bande konyoso balanda kabiso apambola Rita Chimuki na Katia Dortmund balobi ya papa Moïse Rita Chimuki a koti selibiso bilamba ya kitoko bansamble mibali bozola tana basi eze pa ya Rita oya kombo nyoso ezali nde konanga fantasy ya kombo nyoso boluka ezali pa ya Rita Chimuki ba perique ya afro o mama ira na zolata ezali pa ya Rita Chimuki ba bonnet eza kuna ya ba kombo nyoso ya dolze kabana oyo kolinga balobi Rita Chimuki a koti si biloko ya kalite ya classe bobenga Rita Chimuki na lombango na plus 49 176 60 811 815 okozwa Rita Chimuki ozomona bandeko basi bazwa ta ensemble basaki ya bakombo ya kitoko ozomitumisa eza kote nini balobi benga Rita Chimuki osepela biloko ya ba marque nyonso voilà bandeko nso banda biso partout nzamba lola apambola bino na ela kabino masolo ya solo tobeta ka aubergine te mama irana lobara mwa mingi hein parce que sara ba publicité mais ela kabino makamba bien Fifita mola japonaise ya koyo ramaramba bien zaliawa. Ba mourir so na zobeta eza mulai mingi te ngona ke na ngoboye parce que na ebi ke Beatrice Loki lo soka zo landa li solo ali na vraiment za la concentrer. Moi c'est mes fils Loki lo Beatrice Loki lo moi si ki toko balobi très joli yaya. Je t'aime beaucoup Beatrice Loki lo yanga moko. Ba mourir zinyoso. Ndeko na biso mobala ben tsaza na France mais rien o yangeza li solo te. Et ça, le coup, la témoignage, le coup, la lissolo, n'a pas compris tout au bétango, n'a sans signe, n'a pas papa, yo, pesanga, n'a au béto, et bête, et pro max. N'a pas sa bangue, bête, l'inde, so, maman, bango, ba, ba, na, jiba, bébé. N'a pas de maman, moi, so, n'a mouné, n'a ti, kamaso, n'a défaut. Wana, béa, zakara, bengi, irani, lissolo, yo, béa, zakari, tout l'homme, moi, si, qui t'a au béta, bisou, yo, zuye, et komi. Voilà, ba mourir, si, n'a pas la France, et maman, irani, nazali, papa, et mon colo, parce que nazana ba koko déjà misatu na Kinshasa moi na ngali bosse mon bala zana plus de 30 ans ici à Bala pesinga ba koko misatu mama yere nazana problème moko na vie na boti na basi 4 na vie nanga nazana bana 7 total na boti na basi 4 mama yere na basi nyoso na vaina na boti na bango na vandi na mwasi mon côté ba papa boya koyoka di solo eza vraiment pas si metrobeta ngo na vandi na mwasi mon côté. Pourquoi on a fait un mois sur mon côté? Attends, à juste moi si, attends, à essayer, attends, à pécier bon limo, la convaincre moi si maman a fini par décevoir, nga a olinganer di balate a kokindi. Mais au moins, à tout bout, tindé, na bi na zana ba na seti, na boti na basi 4. Maman Irène, le lo na zana 5 en quelques, na zo ki de 60 ans, na zana moi si, na zana France. Maman Irène, problème, ni n'est qu'au béto li sonant, ce que baba vérité, ma kamounios, oh, y a 2 ans passé. Le quoi na landa comme une habité na bété en opo epé sa bande comme sous pe conseil tout ça la na kamabé na mokilité. Mama Irène, moi na nga liboso a pesa nga bakoko misato aza na Kinshasa na sentaka na Kinshasa. Tant na zakano na Congo na sentaka mama na ye. Mama Irène, papa a misu bande ko sala. To botami na famille toza 4. Des garçons, des filles. Mama Irène, to papa zo sala. Toza ki vraiment na bozuya gravité mais toza ko se retrouver quand même. Et pas na biso. Papa ambiso ninga bande ko sala azoka likangu mungu buye. Likangu amba zaka ko sala na papa ambiso. Mama wana likangu ya papa ambiso azaka na ndaku na ye. Azaki roma na vie bien. Ame blanda o kitoko a l'époque. Mama ya papa ambiso akoma iso ki alembine pa na biso o keko vanda pa likangu kuna. Ayebi saka nga vrema ke na zui mwasi mususu. Na zui mama abino mbanda.
Maman Irène, wana nga naza déjà mon bala mukolo naza mwana mukidi. Tant papa msha ke ndak pa maka une nga pe na landaka e. Mwana mwaso na zaki vraiment na kei moko ezaki ndenge mususu. Abotate maman ona vie azaki na mwana te mwasi kitoko. Abande ko gate nga na papa se toke kuna akolamba. Ba mabumangombe, ba mfumbwa, to ufanda pa na table nga na papa to zule lokwa mibali mibali. Papa biso nga ki mwana mwaso na makasi. Mwana mwaso bakome ko kabela nga ba mbongo makanga papa biso. Maman biso comme elle remarqué que papa na biso azu moi si. Maman biso bande ko zanga kimia zuwe bande ko kota. Nga se maman biso botanga sene a osala zuwa, nga na zo préféré na côté là, moi si ya papa na biso. Ba mourir na ba mourir si bolanda so ton na baka Jésus-Christ revient bientôt, moi na mota zo zonga. Mokile za na ba réalité e belé. Ma so na mokile ezale belé bande ko nanga to landa ka maman Irène to partageaka, to s'abonner na Irène Massiano ki TV makambo ezali. Maman Irène na côté là moi sa papa na biso. Maman comme ko sala ba crise ya ba zuwa ko lela mobile papa comme ko kima bandako. Se papa ke ko lala kuna di fanga pe na landi papa na lali pe kuna. Bazaki na des chambres. Ton na ki ko sente mo sina nga maman Irène ezalaki grave ba ko tika mo sina nga e pa na biso. Lo ko na koma ka te ti ko landa papa maman biso ande ko sepela mo sina nga ti. Ande ko pe se kanda. E sali ke mo sina nga ayaki ko kima. Ton mo sina nga kimi na zemi. A papa na biso azwe akenda ko vandi sa e pa ya banda maman biso. Mwana mama yusu bande ko gate, ko lia, ko mela, tout ya yaki ko bota. Avanda rakuna. Mama Irène na mwana ki lokola mwasa papa na biso azama la mkoleka mama. Pose na ngeza la kinini. Papa na biso baka wana bangona mama wa boti nga avanda nena mwasi wana. Po mwasi wana zo gate biso azo kabela nga bambongo. Do eza yaki vroma ke la komi ko profile na nga mama wana yambanda. Njo kana zae ko sala erreur. Tant ma mwana yusu leka ba tata mwasi na biso bande ko sepela mini na mama wa boti nga. Po zaki mwasi mwa malamu. Mama wa boti nga. Azaki la réputation a bien peu respect na babel famille na ye. Ba famille papa, malgré tout papa zaki mwa si wana yambongo, ba tata mwa si ba no ba tata koutou ba zaki contre papa ambiso. Azo nga vanda la mama ambiso. Eya ko sa ke papa ambiso, eya ki ko ki mane penza libela, a ke pa mwa si na ye. Tant papa ambiso a ke pa mwa si na souffrance e bandi kote ya mama. Mama koma ki na pasi. Mama koma kote ka fufu. Mama koma ki vrema ko soufri. Wana mama boti mwa la mobala pe si solo. Mama irende ka ke zalaka. Mama koma eko konda ba problem eko maki mingi. Me abande ko debriye kamen. Me souffrance eko taki. E ako sa la ke le ki nanga oya souka. Na tan wana za aka na ba 13 ans. Po le la za deja mwa si mune. Sa bala azap e wana France abota. Mama Irène azaki na ba 13 ans. Muko mousou soupona yini sa papa abiso. Mama abiso a yini nakara mama abiso. Na ebi sa papa ke papa mwa anabiso a souka za aka. Le ki nabiso me. Mama bota e na yote. Papa pe loko deja zaki deja emporte na bolingo kote kuna akwar nanga. E sala ki problem. Atuninga aza mwana ya nani. Na heko ebi sa papa ke mama abimaka na papa monko na tangi papa monko wane kovanda na baba anabiso na sima. Azaki pe na mwa vi. Na bi papa abimaka na papa mama abimaka na papa wana. Tena mwa anabiso zaka mwa mwindu papa anape mwa mwinde bote ni papa anabiso komplikasyon na mwoto la bi. Oui, mwa nanga za na batrena papa wana. Po biso zaki mwa ten kler. Maman Irène est beauté la maman problème. Ba vandi sa maman na famille. Ke moi na biso suka zaka na ba 13 ans na ta wana za mwana mwasi la balaza na France mwasi mnene. Kazaka mwana ya papa te. Maman abiso alela na ndenge nyonso. Maman papa lobi aza mwana na ete. Ata papa zo pe ide ba se tata te sa aden ba menika maman abiso ba mene vi dur. Mena nyonso ba ndeka papa so ba zaki d'accord kaka na papa abiso te. Ba lobi yo makolo za mwasi, mwasi mwa pena na bote liote. Mozo neglije ba no boti, nani ya ebiso makambo. Papa lobi, mwana na ye ako yiko kosa te, aza mwana na ye ya mobali ya liboso. Po ndeka mbala aza mwana liboso, na libota ya mama na ye, na libuma mama na ye. Nani ya bimisi makambo, ezali ngayi o na zo pese solo, na za tata mounene, pli de sengen kelke na zo kende 60 ans. A l'epok na zaki na ba 20 kelke na uta ako kutko senti. Na bota kipe, na zaki da mobala mokolo. Na eba kipe pas sa bolingo, posi na boti sa ki mwasi na ndeko la nintere. Mama Irène, esali ke tata mwasi na biso moka tele malobi, ndenge to vanti boi. Mouta vanti biso bimisi makambo, ezali yo. O ngayi, o mwana rabango, papa soka kepa mwasi na ye, papa anakoma kwa yako lala epa na biso bimarape na mama. Maman Irène, maman abiso abanda kole la zo koka kolobate. Tata mwa sa lobi nanga. Abi yo, ozan doki. Maman oya boti yo. Yo mtoko yiko fani sa biso bande kwa tata no poe bi sa biso buzobo yo. Na mwana nanga bana me mwana lokola yo. Non na mwana te. So ki bayaka no atana liba na ko komprene. Moza mwana maman no banda zemye pa na biso nandaku. Oza mwana ya mabe. Tata mwa so atele mazwa sa ki abima ke nana kanda.
Tata ya kina biso alobi nanga oza mobali eloko osali mama na bino nzamba kufuta yo. Vyo pone papa na bino mwana mwasi wana ekola mwana mwasi wana biso to lingi angote. Ata sala kataza na mbongo. Tokoli na mbongo na ete tata ya kina biso batata kutibate babima bakenda papa na biso bima tika na kananga pe na kenda mama biso tika na pasi. A partir na mama biso papa so ande kusanti yoyete. Mama biso loko ye bisanga lobi na bomba yo 9 mois. Loba ke le kino ba boy lelo asa pena mwana ya tata na yote loba ngape na libarana tata otangi kombo sokite mkolo yoko za mwasi ba osalo likambo osali papa no oye ba pasi oyo pe yo na libala o vanda te poso kofandi na mwasi ko maltrete mwasi na comportement mama a boti yo nzamba pambola yo mama na a telema a lobi sanga susute banda mkolo wana mama a boti nga ngana zonga kota papa ngana papa ba kamaradi makasi totambola na voiture na papa na mwasi na ye na mwasi ngana senta koma ko vanda kuna mama Irene tala mvuti matala vinde ngene manga mama biso atikala kato mambo ile kake sara ina ne dimi ba tuta ka mama biso na voiture akufa koma ki lokola depasa koma ko teka akenda kusomba biloka ko teka mama biso ba tuta ke na voiture akufa atikaka le ki na biso asuka koma ke le ba 15 ans 16 ans le ki na biso asufra. Tant maman koufi lek na biso papa linga ki lisusute na vie. Papa wana aya koyebisa papa na biso. Kabima na mama te azama konga papa te mwana na paza mwana ete. Nde bozo neglige mwana osoka zalaki yanga mbe na zuye. Mena tkala ko bimana mwana te na komprena kate lisole bima wapi papa na biso aboya papa wana. Papa wana pe te olo bela pe na kongo akufa. Mama ya lek na biso akola ki na pasi. Ba male ki mbabo kola ki me biso. Nangayi na bale ki na wami bale papa na biso azwa ki biso. Tukenda ye pa mwasi wana. Tukola ki kame mwa bien. Me lek na biso asuka kola ki na pasi. Tang lek na biso akoli. Kote ya ba mama lek aswa liba lelo ya poto. Lek na biso ba yebi se istwa alobisa angati. Mama irani nga na vanda vi na nga mobimba. Na simba a mwa site. Na boti ba na seti na ba mama katre. Ata na pesi mwa si bo lingwe ya ndenge nini. Mwa sa o trompe nga a oboya. A o linga liba late. Mama irani na mwona ango eza normal. Si na komi ko bima na pasi ya mikolo mousousu. Mama irani esimba rate aje komi ko kindi. Na yeko beta lisolo paske na kileo na komi tata mkolo. Na komi ko sambe la mama Irene na komi ko zoba revelation. Bando pe komi ko ya. Na komi ko lota mama na nga mingi. Mama biso banda kufa. Ezo sala siko 31 ans. Banda mama biso kufa. Mama Irene na komi ko lota mama na nga tro. Ndere na bande ko vanda pa papa. Ndere na zeko maltrete mama. Mama Irene esali nga biente. Ba komi kozo nisanga malobo mama abiso aloba kinanga. Mama Irene c'est vrai. Na bangi nzambe. Na komi kokota ba prière. Kosambe la mama Irene. Nde eko pesa profesi na liloba. Musali na nzambe moko eko ebisanga. Lobi yaya otambo la kandenge nini. Ta ona bete liso na zarana kipabilite. Mama abiso abi eska bi makana papa na bi non. C'est faux. Na kose la ka mama botanga makambo. Mama Irene papa na bi yangozo sibir. C'est vrai mama Irene. Vina nga eza kitokote. Vina nga na poto eza mabe makasi. Na bambu la yosu na sene na poto. Ata mwano nga na bota kana Kinshasa. O na bea pesa nga bakoko. Na sala tu na bengi se mama Irene na kukate. Bana nyoso na bota na poto awa. Na basi mwana linga anga zate. Leki nga suko asufa alobi saka nga te mama Irene. Ane pase na benga ye. Na senge pardon. Ayibisa nga nazara na problem na yote. Mais toza ka maman, toza papa mon côté, toza pe la bande kono kota bo tata, nga tata nga ayeba na teti lelo. Mama Irene, fama papa abiso ba inanga, po na fundara mama ipa ya papa. Fama mama abiso ba inanga, mama Irene vila nga eza mabe. Na tambo la ka mabe. Leo na comprendre ke na sala ka mama nga pasi na mokili. Na stenga nzambe pardon po ba konsekansi na ngo na zui. Na ndiaba sen na nzambe pe na yoki maloba o nzamba lobeli bango korekt na vina nga. Na comprendre ke nzamba lobaka. Mama Irene na yeko beta disolo po na kotali sabato ke toko si la rabatu makambo te. To evante la rabatu masolo te eza ki toko te. Mama Irene eza vi o nga na zana ngo na za tata mkolo. Mama Irene na yebi aji na ote. Mena koki pe na bota yo. Po mwa na nga mi bale esa bota pe na poto. Mwa na nga yaliboso apesi nga bakoko misa to ya mobali na sentaka na sika na kongo na koka pe kobe misa ite. Mama Irene to tika mabe. Mabe na mabe eza malamu te. Leo na zo kende 60 ans na zana mwa site. Na nandi isolo moko lobi ke. Mbatu wako miko kufa na bandaku bazo pola. Oza na mwa site mama Irene na za touche na disolo wana. Na se retrouve. Po na uta ako bela COVID ya makasi na inga kukufa mama Irene mutasunganga zate. Na soufra soki nzambe te, na ninga kina kufa. Na mwona pa sondire na bota te na mokili.
basi nyosu na bota na mama Irene mutalinga anga zate. Na sala bango mabete ba inanga kaka mama Irene maloba mama nanga loba nanga izuanga isimbanga. Ya wana toko sela kabatu makambute. Te ya ba te belo baza na facilite ya kwe vantele mutuli solo botika eza kitoko. Te mama Irene nalelisa mama nanga. Yango bandeko mingi bozo landanga na sena tango na pesa conseil. Oza wana pete toko sela kamaradi moko makambo. Atonga kate obambela ye. Ayiba kate obambela. Sa kundu bate obambela ye. Yeba kozaka na kipabilite. Eloko wana ekotika lao vina na yo mobimba. Osino toko devoile toko temwanye te okoza na problem. Po bato yo kosela makambu. Bato yo bambela makambu balela na kombo na yo. Soutou ba jara bat doko la biso batanite mamabe o ba irene onga kombo za na congelateur. Na lela ke pa nzambe la tali saka nzambe. Esana batu sou la bebi sa reputasyo batu gratuitement. Avanti a fondé le camp a inventé a pesa en pesance a yé nan wana mokili. Loko la batou na sena tan on ba préfère kondima mingi lokuta ba ndima pe lokuta. Réputation pe ya mouté beba. Ya réputation ne beba ka na bato ba yoka. E pa nzambe réputation ne za ki toro tala nivou nzamba zo pambola yo. Kaka nan zaba lokuto ba pesa nzamba fongo la ba porte msou na vie moko ndima rate ke eske porte sou pena e fonga ma pona nga dit amen e fonga ma pona yo. Nzamba za kapable. Eza na basi mingi baza ba victime, eza mi bali mingi baza ba victime, même ya viol. Asala ngote makosela, yaya, na prison ba tinyosu bazala rakuna, bazala ka bato basala mabete, ba innocent pe bazali. Jiji akosela pe erreur, o basambi sara mutu netale li ne lobelite, mutu mousa tala rabongo. Netale ne bo akize, bo lobi ke ye mouta sala, ki ome pekti la nizan basala mishu nebongo etala ranase, bo lobi azo yo ka son, yazo ko akose defendre te, eza vre, ba innocent na prison baza. Batu mingi ba kose la makambu pe mokile ndima bazali. Ebele, peut-être yo pozo na danga so kutama na likambu wana. Ba kose yo likamoko o lela o yebi sa nzambe nzambe la sali angote. O senye intervention pa nzambe loko la lo baka nangonga na ye. Asala kanata na ekisilo nzambe na apese note. Me yo lela kakaka. Ya ya lela kakaka. Kole ya no mkolo moko yo sumasi ya kumona. Ngomona aleli mingi tika na rezu gena no problem na ye. Nzamba mkolo ana suki ya pembe. Ayebi ko konte pe suki na mutu na biso abomina nkembo. Mbapo apesi solo aza papa ya mukolo pri de 50 quelque so ke li 60 ans. Alobi mama Irene eza likambo eleka na vie na nga. Loko ana zo lando mingi mikolo yo. Pe na zo yo kande ngo zo lo ba papa mingi bazo kufa na bandaku baza na basite. Oui, mama Irene oza na raison. Nga na simbi mwa ste na za mobali kitoko. Ye o mobali atulaka te papa aza boga. Ota na vie bivye wa sen boga. Vyote la raspe na mande fobi papo asien boga. Ba tanga zala ke lenga zala ki boga. Po ba vie mingi. Le lobe si ba baby. Mon ta raspe a vie vie ki mkolo mwa 60 ans men. So zon ti ba 20 ans vraiment vie a zala ki vre jo. Asien boga. Vie sa koli. Ki boga e komi ko si la. To ota la mwomingi na bana. Nenye mwa opena biso basi. Eh. To kenda rabongo. Ezali vraiment mwa bande konyon so papa pesi solo. Ma mera na ebite na benga ngoli solo. Na benga ngo mabe na sala, na benga ngo témoignage pona eko miyeba, ke na zaboye, pona makambo na sala mama botanga bombanga 9 mois, pona kolanda biloka mokili, nikanga papa zaki deja na voiture, nikanga papa l'époque a meblandaku, nikanga papa l'époque a liye sarabiso bie ba mabuma ngomba lambara kitoko, eko lo moko ba ebiko bonde la nibali, loko la pa botate a zwa ki penza papa. Asoko la papa makolo, tanga pe na sente andimi mosi na nga na baki te, mama mala mouye. Mama Irene zo kezala ki bisi nga mokili. Leo na zana relasyon ya gito kote na fami, bande kona bota mana bango bali nga rangate, balo baka koza liwe ya mama ndenga zwa ka arsidan ezali yo, mama e bara makamba kote kate, tango papa boyi mama, mama komi kote ka bite kate kapo biso to kende klas, mama ke kozwa li arsidan kufa, mama Irene mama na nga akufa. Banda mama yamiso akufu tiko 31 na banda mama nga akufa. Mama Irene beta li solo, to bongo la mitema. Jésus Christ revient bientôt. Ndeko nanga, li kambo mouta salite ko bambila ete. Talaba tata o ya miko na kalabazwa ki ata idea ko sesa mwana wana adenite. Lelo mwana na ti lelo. Abimana mo ki loko la papa wa boti bango azalaka papa nete. Me, ya na ye mouta kosa makambo wana. Papa ngo pe biso mama Irene de la zarape na bongo ete akufa. Mama pe akufa mta kufara liboso ezali mama papa otiko kufa e 6 ans passé mama kufara liboso mama Irene papa kufa mama kufa totika la bana bolingo ezate na libota memi bana to boti mama Irene rande kitati na bana bayoka na ate pona nini biso ba mikolo tozaki deja na makani na bolingo te ponga na panza foyer mama nanga ngai mama Irene na kosi mama ka moko e mona vandaka na lobaka Jésus
na kimukolo nazaraki nango se nazaki mwana mukie ça va mais natala na sentaka déjà ni nezwa kanga na yeba bolingo ya mama te na yeba pas ses zénité ya mwasi na senga nzambe merci mais nzamba zobatela molimo nanga na za envie mais ça eloko esala ke na sala ka mabete mama Irene moi celle bosso na zaki ni normal ya mi balé normal mère troisième na pesa ki bolingo na foroma ki bosso mwasi na ki lokola mobali malamu même na belle famille na linga maki na ke vraiment ko pesa bolingo mais moi na mwasi wana aboyanga sa raison alinga te na ko za mwasi mama ya basi nyos na zwaka lokola na comprendre ke mama lobela kanga mabé conscience na ngibi na koma ko sala effort mama Irene mais ici mbakate ti na zo se retrouver moi si azati ton na landi solo beti batata bazo kufa bango moko na bandaku bibembela bange zo pola mama Irene et touchenga na bi na ote ko bela covid na nga na kufa nga moko mwana te on dirait na botate mais na za na bana set na moki mama Irene bana nga bazana bulimote ba yoka na te bango na bango nga mo papa ba ninga nga te mama Irene vie zo kende mabe na kima e panzambe me na sepeli na bete ngo po etali sabato ba ninga sala ba ninga mabe na ba o ba sali nanu ba conséquences bandité chez le moment to senga pardon pardon eza puissance o e liberaka nga na regreta ka mama na makufa na tikala ko senga mama pardon ti na tikala na culpabilité na senga pardon ko ki panzambe partager s'abonner ma sala mama Irene eza ma sala solo biso to betaka aubergine te yum toza na témoignage la bisolo au lingi bat bas souhaiteur joyeux anniversaire ko hésiter te miso to sala kanyo son numéro na biso ya mwana benga mama Irene solo la to ko sola na ndenga na zoe bisa bande ko Allemagne kala te to zoe ya papa na biso fiston mbui na kata Allemagne bande ko Allemagne kala mingi te to zoe ya fiston mbui ba publicité zo banda ba fiche na moto banda ko partager déjà to ko zala wana biso moko vraiment to zana ndé ko na biso mobali fiston mbui na kata Allemagne abete la biso musique ya kitoko ba jeune fille nyos ya Allemagne ya Berlin ya Cologne ya Munich ya wapi ya Frankfurt bobenga mama Irene tozo teka ba billet fiston mbui azoya na Allemagne mwa tozo banda deja tokozana fiston mbui boya koka banzemba kitoko embaka kitoko papa moko malamu fiston mbui asola rabien tozo banda ba pib ya fiston mbui bande konyo so Frankfurt ya Mainz o Cologne partout bana na biso bolingi bokende concert ya fiston mbui concert ya kitoko e kobeta boya bobenga mama Irene tozo bana ba biste tozo teka ba billet deja bobenga so te bino ndenge ni bokozo ba billet na bino parce que boza na date wana karate tozo ko afficher ngo boya toza la kune longona ye moko fiston mbui to kumisa nzambe nzambe ba kumisa kae ba bine la nzambe sala loketo sala makolo pourquoi pas na munoko tembe la nzambe to pesi bande konosu bandi mama Irene mbote partout boza nzamba lola apambola bino merci ndenge bozo partager merci na confiance ndenge bozo benga bozo pesa masolo masolo ete ya kabiso toza bato na moki toza na sena tango yo sala ka muninga mabe to lingo sala muninga mabe te yama zwata ya kosenga pardon na muto de jo sala mabe pardon ezali puissance o eliberaka pardon merci e fongola ka vie ya mutu na zoko sabino te nzambe apambola babone na nganyo so partout bozali babone ya propre si si ba obo finga rate ba obo ya ko finga pena ba komante bino bozala kaka tango tel o fingi o bakisi mo envie e sala kaka bien po biso bato dato te na reseaux sociaux bato dato ye bisa kombo na biso ke Irene masendo ki tozara quelque part ko finga biso e bela rabiso lo kote ma finga to supporta ango mutu na sele kana reseaux ce sont nos fingiotés, c'est un comité. Biso la source est le fond de moi au finger. Bata ma finger, boya kote ma commentaire, na zobi kabino makati bo na ngati na TikTok. Boke le finger, kuna po ma finger na bino et la kisa ke na osala musala bien. Tokuta limba la sima soki mwana mutazo. Nini li suswe. Toroto City VIP de Maluku. Li suswe. Banaki. Bana Braza, pe partout na mokili mobimba, Toroto City VIP de Maluku, na 5 minutes ya grand fleuve Congo. Ndeko papa, ndeko mama, moi na poto, olingi o tonganda kunayo na bisika ya kimia, olingi o pe mama lamu, Toroto City VIP de Maluku e ye wana po na bino e. Ezali kote kamabele ya 20 mètres sur 20 na telo moke ya pamba e. Wana poto, ba diaspora nyoso. Olingi o s'investir na mboka na yo. Toroto City VIP de Maluku e pe sa to ezo te kaba espace kitoko. Toza 5 minutes ya mai. Matuni, dalalo bansa mutema. Yoko koma place aux andenge nini. Yeah! Dolonga! Kolongwa place Lazare.
tu mon presse. Tu pas là. Tu es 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 Ki mambango wele la, zwa mabele na yo na Toronto City VIP de Maluku. Tozali pembeni ya zone ekonomiki ya Maluku, pe pembeni ya cité Vodacom. Po na ozwa esika na yo na Toronto City VIP de Maluku, eza simple. Benga papa Willy Mafuta na numéro oyo, plus 1, 90, 57, 30, 15, 40. Toronto City VIP de Maluku. Et si ka esengeli, pour na moto nyonso, ape mana kimia e! Mane apoto, venez voir Toronto City VIP de Maluku et vous allez être voisin de tout ça. Vous allez vivre tout ça. C'est formidable, c'est tout simplement formidable. Wow.